Mbote mingi na bandeko banso balingami ya Lingala na bisika binso bino bozali. Lelo oyo tokobanda naino kosunga bino na etangeli ya molongo. Mbala mingi toyokaka te bandeko bazali koloba te etangeli ya Lingala ekokisama te mpo maloba ya kobakisa na ndenge tokomi na mokolo ya lelo oyo ezali te. Nzokande, mpo ete moto azwa ndenge ya kokoma to kotanga likambo, esengeli naino te azala na likanisi lina. Na nzela ya likanisi nde maloba mayaka na kati ya moto. Soki moto aza na likanisi te, liloba lina mpe ekoki koya na monoko mwa ye te. Yango mpo na etangeli na molongo ezali se ndenge moko. Ntango ya kala, bandeko ba biso bazalaka na biloko mpenza ebele koleka, koleka te, nzike nzike mpenza te. Ezali kosuka na esika oyo bango basuki, ndenge oyo te bamposa bazalaki na yango ezali kosenga. Lelo oyo, bato bakomi ko, na nzela ya mombongo, bakomi kotanga biloko ebele koleka, kutu ata na oyo bazali na yango mpenza ntina te na esika bavandi. Na yango, lelo oyo tokomeka kosunga bino na etangeli, mpe bokomono te etangeli ezali na suka te. Esika likanisi ya moto ezali, esika mpe etangeli ezali. Tokobanda naino na ndenge totangaka, mpe bolanda malamu. Moko, mibale, misato, minei, mitano, motoba, sambo, mwambe, libwa, zomi. Wana totangi bino lokola misapi oyo ezali na maboko ya moto. Etangeli wana, bikolo binso esika bato bazali batangaka na yango. Mpo moto nyonso oyo azali ekelamu ya Nzambe azali na misapi mitano ya loboko ya mwasi mpe loboko ya mobali. Yango nde etangeli ya ebandeli mpenza yango wana. Tokobanda lisusu, moko, mibale, misato, minei, mitano, motoba, sambo, mwambe, libwa mpe zomi. Yango nde zomi, zomi, zomi. Tokomaka yango totie D, Z, kasi tokotanga ndenge tokoma yango. Ntango mosusu tokomi ndenge wana DZ to tokomi kaka Z ya pamba, esali zomi ndenge elobeli ya biso ekosenga. Nsima na yango, oyo etali te ebakiseli ya nsima mpo na koleka zomi wana, mbala mingi bato bazali kobakisa na misapi ya makolo, mpo misapi ya makolo mpe ezali zomi. Alors soki tolongwe na maboko tokei na makolo, tokomi kotanga 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, na mwambe liboso, 19, mpe tokomi na 20. Soki toleki 19, tokomaka bongo na 20. Yango nde esengeli toyebaka. Ntango tobandi kotanga wana ya bantuku, tozali bongo na 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, mpe ntuku oyo ya sukasuka. Soki toleki 90, tokomaka nde na 100. Moye ndenge tozali komataka. Kasi kati ya etangeli ebandeli ti toleki sikoyo ntuku, totiaka sekoseko 21 na elakisi lokola kobakisa 21, 22, 23, 24. Tozongi lisusu kobakisa oyo totangaki liboso. Totangaki moko, mibale, misato ti na zomi. Yango nde tokobakisa sikoyo moko, mibale, misato ti na libwa. Mpo soki toleki libwa wana, lokola soki tozwi ntango mosusu tozwi 20, ntango tokokóma na 30, tokotia lisusu, tobakisi lisusu. Tobandi sikoyo, ebandi lisusu. Donc bomoni te, ezali mwa eloko moko.